www.potonapoto.com, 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 www. Pamafuzo. Patron. Nabengi yo combien? Kaka mbala moko na mosusu lisusu. Na mosusu, mosusu, mosusu. Omoni, à partir ya lelo, talaka mama na fesse. Na fesse. Place nyonso mama okende, yo talaka ye kaka na fesse. Akende wenze, yo talaka ye wapi? Fesse. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah, come on, come on. Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire. Rendez-vous vite. Makaka na prime. Biso toyali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epai na biso bacolis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement. Ofele. Donc elongwaka vendredi, au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na avion. Grand colis. Elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Baby, na tomato dosi yo. Je pousse pour je te. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Baby, na tomato dosi yo. Je pousse pour je te ambolo. Matano amo manasaro. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. So biso na Inter Express comme ça. Adama go put me for trouble. Oh. Inter Express à Paris. Baby, na tomato dosi yo. Adama, she too simple, she too humble. Matano amo manasa. Allo, vieux na nga Aimé Mpungu Ndombele, le jeune Fato. Bien, vieux, boni yo? Ve oyebi ke papa azosepela te mpo ozobenga te, ozobenga te. Ah, ah. Ndenge nini ton Chic Kiwo? Ah, bango banda basala libala bango na Sandra Kiwo, bakipa su bato te. Papa azali na ye, aza na kati. Obonelanga ta mesha keita te na jogo ndume. Papa kutu ye, papa kutu ye. Allo. Oh, yo nde ozomonana te, ozobenga te, yoko te. Yebisa Glodi Bulabula efopeso na kati ya Canada wana, yebisa ye papa alobola kaka ye telefone. Ayebisa mpe Célébré Image. Yebisa Célébré Image. Na nini na ngai? Na collation ya Gucci bazokola ye kala te, azotanga kitoko mpenza, kasi akendaka na ye et puis azosala makambo kitoko. Célébré Image oyo apele ye, yebisa ye yo nde okofilme. Tala mokuse lokola kiriku. Na etikala na souvenir ya libala na yo te, ndenge asalaka image na mariage na yo, ndenge afilmaka. Moto afilma film ya Yesu oyo emonaka wana, bato bakomi kokosa ye moto afilma yango. Ça va tout de suite eke, c'est bon, ciao kati. Oyebisa ye. Nayebisi, ayebisa Glodi Bulabula efo peso na Canada. Azosala bongo. Azokanisa biso te, ayebi ke condition nini tovivre mikolo. Kuti ngai nake mosala. Lelo nakosala, nazosala mikolo mibale. Ndenge nazokota nakosala mikolo mibale. Eh, nakoya mokolo ekoya wana, tikala malamu. Nayebi te mosala moyo deja age ndenge eza besekei baotika mokolo mibale. Deja mosala butu nazoluka kaka mpo yo osisa kelasi. C'est bon papa. Nakanisaka lokola Glody Bulabula kosala eloko moko ya malonga na futeli yo minerval mbala moko nafandi kimia. Mais ayebi makambo nga nasolola na ye. Yo fa fo lobaka mpo nde atinda. Mpo yo so olobi nde aotinda. Et puis Benito Mazala biloko azosala wana na kati ya Paris azosala mabe. Mabe mpenza. Nga makambo na bino na okipa yango te. Bandeko na yo balaka mpasi soki osenga bango mbongo ekoma so zela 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 zela. Oh. Apena na nga mwa mobali ya. Chasse kuta timbeli te na obaye turbo. Papa waona pesanga na kata ndako. Nakende ndule wana nakutana na lami ndovu mosantu na kati ya Paris wana pena nakutana na Steve Labe. Musique yango mpe bando banda. Mama musique eza na mbongo bamami fo bataylor na Allemagne bayebi nga ke grand musicien na balablon lutumba 26 étoile oyeba bacharles. Ye mwana nga namitungisamaka te mpo nayebi deja mama Amanda na Luxembourg kuna mokolo fondation Amanda la duchesse ase ngai mama ese kobanga te. Kasa kodinga Badjogo Jonas, Badjogo Jonas na Paris, moto abetaka bale kitoko na Paris, Badjogo Jonas, bayebi nga Badjogo Jonas Monga. Non sa voice te, okozela te. Eka voice. Non sa voice. Ah oui, mais naokoma na kala mingi. Ba DVD carré des tours. Eh eh eh. C'est quoi ça? Nga fallait ki musala, yo vandi ovandi na libanda, tout na téléphone, en plus ovandi na bana bosolo nde boko ba camarade, makelele c'est Eh, Didier na tout nono ozalaka jaloux po yo bando botama oyebi kosala ni oyebi te toni. Kota tinda yo. Elsa, tu as perdu la tête ou quoi? Ata ko gagner so na mina kosala te naza concentré na WhatsApp. Elsa, na bala yo po finela nga WhatsApp, Facebook te. Voilà opesi na mwana no maladi. Opesi mwana nga maladi tout le temps. Britannique, téléphone, WhatsApp, c'est quoi ça? Une sage femme bâtit sa maison. Et moi, là, papa. Eh, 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 arrête, arrête. Papa, s'il vous plaît, une femme sage bâtit sa maison. Une femme insensée détruit sa maison. Merci comme comment comprendre que maman n'a été insensée. Na mwana, écoute, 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 Etani, maman aloba yo zolo. Et toi Francis, Bambi, tel père, tel fils. Mais oh nga nayebi, nayeba te nakufa bien nini. Au contraire, ekoma tel père, tel mère, tel fils. ofanda na mama na yo na petite sœur na yo ozopesa bango conseil ya malonga te e en plus noke mama bandule na nga nazoyesa bango napesako mama bandule te e à partir ya lelo omoni basuki wana okangi soki lokola mwana mwasi nazoyeba te soko fosi dis-moi nayeba yo te okoma mwana mwasi to okoma mwana mobali. Arrête! C'est les cheveux crépus. Les cheveux crépus oyo tie ozwi ba boucle d'oreille omamiki ozwi ba gilet kanga kanga na nzoto oleti Elsa. Hey, en plus nga na oloba yo ozofina WhatsApp. Daddy, franchement, il faut akata suki. Eza na ba signe. Ah, ok. Yo, mami oloba boye. Eh, Edi, c'est papa comment manquer nga? Nga na telemi. Bino na Britanie botelemi. Elsa, voilà éducation comment obebisa bana na ngai. Elsa, éducation okomi kodike bana na ngai batourne contre nga. Mpe Elsa, nga na aloba no oza tout le temps na WhatsApp. Mais soko olembi ngai senga divorce. Tika nga na mopepe ko. Divorce. Ok, merci encore. Donc si je comprends bien, Elsa, oza sous la posa libala. Naza na posa libala mais naza mpe na posa nazala libre ici chez moi. Et puis c'est toi la haine. Oh. Na ba WhatsApp na ba téléphone olukaka nini awa? Elsa, eloko mobali na yo ndenge na okende na kone abongisi te nabimi na ndako na ye. Eh, non non. Bama bama fozo aza. Bama fozo! Bama fozo! Patron! Eh, yaka! Namoni ndenge okoma oluka mutu na nga. J'en ai marre. Motu yanga nasala deja nabotela yo bana nini nafungaki talatala eza kuna. Ok, mama fozo, mama fozo, papa mama fiozo, mama fiozo, patron, mama fiozo. Ok, d'accord, yaka enaya kokuta babetise wana lokola yo likomikolisa te Britanie. Ok, natikali mbongo nyonso wana na mesa. Moto akotika mbongo na mesa. Nga na bala mesa, na bala ndako, natikali mbongo na mesa. Oh, malembe. Papa Fiozo. Babwaki makambo na biso etali yo te papa, patron papa bengi yo. Pama Fozo. Patron. Pama Fozo. Patron. Nabengi yo combien? Kaka mbala moko na mosusu lisusu. Na mosusu mosusu mosusu. Omoni à partir ya lelo. Talaka mama na face. Na face. Place nyonso mama okende, yo talaka ye kaka na face. Akende wenze, yo talaka ye wapi? Face. Partout o église. Ata azosala eloko nini, yo talaka ye wapi? Na face. Nayebi so nini? Na face. Oya kopesa nga rapport. Ah, metika. Soki osali yango te, opesi rapport te, nakozwa badecision mosusu, nakobengana yo, nalongoli yo mosala. Nakotala ye na jure na kombo ya Nzambe akela ngai na yo, nayebiki yo. Ok, kende na porte. Nakotala ye na face. Na wapi? Na face. Ok, d'accord. Wapi? Nayebisi yo wapi? Na face. Wapi papa? Na face. Ok, d'accord. Partout wapi? Na face. Ok, okay d'accord papa. Bonne allée. Merci. Au revoir. Na face. Tata mawa. Na face. Oyoki nga d'accord. Soki na ye opesi nga rapport, ok? Yes. Nake mosala. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaki biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi mais ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba clients na bango babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock toza yango ebele te mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Ba maman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilme ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa tokanisi bino mpe totieli bino ba chaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Nakabele moke moke nango lifuta nanga nde susi. Lo bafrançais bakolala te, okami te studio babuti na Canada baoyambanga. Mama ke kosokola. Oh, papa alobaki mosala nyonso akosala natalaka ye wapi na fesi. Eh. Nake kotala ye na face. Mobali na ye moto alobaki hein. Nga te. Papa mafioso. Papa mafioso. Tala nga boye. Hmm? Tala ngai boye. Olobi. Awa osala nini papa mafioso? Mama nazo nazo. Ah bon, donc okomi kokengela ngai likoso. Eh, mama nazo nazolinga nabenda mai nautaki kosuba namoni mai ya masuba. Oyebi te ke Francis! Francis! Mama! Yaka boye. Mama yo nosuba nazali. Nani nalobi yaka? Oh, mama nini? Eza makambo kobenga Francis. Eh, kanga mbanga na. Mama, yo oyebi kosukola papa mafioso osala nini awa? Ngai nazosokola. Eh, eh nasisi kosokola nabima boye nakuti papa mafioso azokengela ngai teko. Papa mafioso ciao mama. Oyo eza buzoba. Mama ozo kokengela yaka na yaka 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 na toke toke. Ah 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 yo kolonga mosala. Ozokengela mama ozosukola. Ah, mpo nini boye? Mpo oyo eza buzoba. Jamais. Mama oyo yango. Lelo il faut obima na ngai bato. Lelo nayebi si il faut obima na ngai. Po omoni deja oyo ya ngai oluki. Lelo il faut obima na ngai. Lelo il faut obima na ngai bato. Yo osali bongo mpo nini? Okobima na ngai. Mama, ngangani te papa moto alobaki nakengelaka mama. Otya papa na buzoba te. Otya papa otya papa na buzoba te. Ata papa na buzoba te. Yebisanga nini ezwaki envoûtement eza nini koloka to nini eloko moko te papa moto pakola o kopapala te Excusez, namoni mwa mama kelele moke na ndako awa. C'est quoi ça? Ngai na bolumbu na ngai ndenge esambo epa mafioso. C'est quoi ça makelele? C'est le bienvenu papa. C'est le bienvenu papa. Zela nga naloba, zela nga naloba. Zela nga moko naloba. Eza boye. Nga mpe nayaki na kuti na ye awa na se. Peut-être yo akengeli hein? Papa. Ngai mama bande kosukola. Nani nazalaki yo explique nini? Papa, nini je ce comportement boye kotinga na liputa. Abandaki kosukola. Akengeli na douche papa. Papa. Yo moko olobaki na nga papa. Napesa ferme ta bouche. Ferme ta bouche. Azokengela mama na douche. Ok, Francis, c'est quoi ça? Zala l'aise, hein, mobali. C'est quoi? Expliquez nga bien. Papa, nayebi boye. Nga nze na ndako. Mama azosukola. Mama abeleli nga Francis na ye. Lelo kuta papa mafioso azokengela mama azosukola na kati. Quoi? Papa. Hey! Déjà na Écoute, écoute, écoute. Papa. Papa, yo moko oyebisi nga mouvement nyonso mama kosa ata kewenzi talaka ye na fesi nabandi kotala mama wapi na fesi mama fesi monene. Tala mama. Mais papa osali mabe. Écoute d'abord. Didier, depuis mokolo nini yo otieli ngai mafioso otalaka ngai na kikoso. Écoute Elsa. Écoute d'abord. Écoute. Didier ngai na yo lelo comme nakomi na mibali mibale na ndako oyo yo na mafioso na préféré natika bino ngai nakende. Wana moluka ba raison mosusu. Ba raison eza. Oza bandiano d'accord. Pas ma fille. Papa. Depuis quand ngana tokoma osala ba jeu. Papa na respecte kaka. Eh eh écoute. Papa. Papa yoka yoka. Napesa ko respect makasi. Oza papa mokolo. Kolinga te na beto mbata va na bengano awa. Pe na simbi so na la police. Papa, depuis quand ngana yebisi yo que ta maman na fesse. Eh, papa, ngana yebisi ki o surveiller mwasi na nga. Otalaka ye akotaka Facebook te. Napesaki yo nzela te. Okende kosimba mosala. Yalobi kaka fesi. Yalobi kaka fesi. Nayebaki Facebook te. Papa, bima. Eh, maman, bima. okengela mama bima bima bima. Eh, Francis, Francis, ok, d'accord. Nakoseta mpona mosala na ngai. Teo! Nakoseta mpona mosala na ngai. Nakosala libumu na se. Plus jamais ici. Nakoseta mpenza. Nga nakoseta na likolo. Bana mbongo na ngai. Nakobima mpona mosala na ngai. Okozwa eloko te. Kaka nde nayebi so plus jamais ici. Kuna mona makolo noir. na ngai alala nzala. Nakosetela yo mpenza. Nakoseta. Nakosala yo tolo na se. Papa, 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 papa. Papa na mwana na ngai. Papa, tika baventure ozosala awa. Nga nakoseta mpo na mbongo na ngai. Nakoseta mpo na mbongo na ngai. Bango Facebook yango nga moto nalobaki yango. Nasala yango. Mais tu es malade. Nasala fesi yango. Sors, sors. Yo moko oyebisi nga fesi, fesi, fesi. Oye kobaluka ostate libala mpe na sikoyo. Nakoma osala no bablage. Boma ngai oyeba bapara. Papa, eh, je te dis, nakoma osala no bablage. Boma ngai, okoyeba bapara na ngai. Boma ngai. Merde. Ozwi kaka sikoyo balisi lingala yango. Nga moto nalobaki yango. Bana nga balobisanga, mwasi nga alobisanga, yo olobisanga. Boza posa na kufa. Merde. Ntango olobaki fesi, nga moto nalobelaki yo. Plus jamais ici. Yabe plus jamais ici. Francis, namoni. Plus jamais. Ah, so namoni. Mafioso, kende. Na bino na ye. Na bengani bino libanda. Ah! Facebook. Plus jamais chez moi. Nakosalela yo te oza moto mabe Facebook. Tala olongisi nga mosala. Gutsala linzala likolo ya Facebook. Donc bana poto bomoni musala ndenge euti kosalama donc nulle part ailleurs. Nulle part ailleurs, nulle part ailleurs. Donc makambo ya boye, ba film ya boye, ba gagi ya boye, faut bolanda kaka na Lamine Dovo Mosakoli, Lamine Dovo Mosakoli, Lamine Dovo Mosakoli. Donc moto oyo aza kangi poto mikolo poto na poto TV. Talaka poto na poto TV nde makambo. Donc na profiter napesa mbote na bato basungaka biso lokola Mami Fomba Taylor. Mami Fomba Taylor, Fondation Mami Fomba Taylor. Napesi yo bambote place ozali. Donc nabosani te Beauty Beauté na Canada. Napesi yo mpe bambote place ozali. Nabosani te La Blonde, La Blonde Lutumba, Vessi Étoile na Paris. Napesi yo mbote place oza. Donc nabosani te Elvin Bofi, Elvin Bofi na Afrique du Sud. Zwa bambote na yo yango wana. Donc nabosani te Bebino Chimanga. Bebino Chimanga na Paris, zwa ba mbote na yo yango wana. Nabosani te Esther Mani, donc Esther Mani na Afrique du Sud, zwa ba mbote na yo place oza wana. Gaël Zantonga, Gaël Zantonga la France sacrée, zwa ba mbote na yo place oza wana. DVD, DVD Itulu, DVD Itulu, DVD Carredes Itulu na kati ya Paris, zwa ba mbote na yo place oza wana. Sarah la merveille, Sarah la merveille na Afrique du Sud, zwa ba mbote. Donc CDJ la baronne, CDJ la baronne na kati ya Paris, zwa ba mbote na yo. Donc Djogo, Djogo Jonas, Djogo Jonas Monga na kati ya Paris, zwa ba mbote na yo. Moto asopaka ba Cristiano wana jete taka Djogo Jonas Monga ye nde makambo. Donc nabosani te Charles, Charles Olango, Charles Olango, Charles Olango, Charles Olango, Fondation Charles Olango, napesi yo mbote place ozali. Nabosani te patron, patron Germaise, patron Germaise 007 na kati ya Paris, patron Germaise, napesi yo mbote na yo place oza wana. Nabosani te patron Boss Bakanja na kati ya Afrique du Sud, moto asalaka ba filme. Donc napesi yo mpe ba mbote place oza wana. Donc nabosani te Pierrette Makuka na kati ya Angola. Donc napesi yo mpe ba mbote place oza wana. Ba boss nyonso bolingaka. Babosi nyonso bolingaka, napesi bino bambote place bozala. Na bosani te bato nyonso balingaka Francis Mote Shando, Francis Mote Shando, bozwa bambote na bino. Boutique ya kitoko yango, so bouti mikili, boyaka kaka kolataka awa. Sarkozy Mokonzi, zwa bambote na yo yango wana. Donc mpo na ngai tosuki vraiment awa, tosuki awa. Chance Mawisa, groupe na bino yango oyo, Superstar, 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 bosoutenir yango esala mpe bien. Nde tobwaka bino boye, tomonaka mpe makambo. Nayebi ke bato tu nabwaki awa, vraiment makambo ekosalama, makambo ekosalama vraiment na ndenge moko ya bien. Baacteur bakoloba, baactrice bakoloba, ekosala kitoko vraiment. Donc nasepeli ya trop. Oh, merci na mokili mobimba, partout monde entier, na bandeko nyonso tu bolandaki biso. Bomoni touti kosala bagag na biso, touti kobeta Facebook na nyama. Donc biso oyo baartiste yango ya Superstar. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Dovu, eh, babi moto epela, eh, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na Hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na Hozana kembo alege mboyo lele.